Kinga biso lokola yo mosantu. Yo kufela Kinga. Ovesika na biso nekulusu. Otali singa zola. Otali sa biso nzela tokoki koloma. Yesu ndeko na boli. Bande kwa libota bakoki kubwaka. Aleluya. Yo lingi nga mini. Kasi yo linga biso ya mbote tobota ma Yesu Masiya. Talon dima kufa na ikulusu pona biso Jésus-Christ de Nazareth. Otali singa zela. Otali sa manzela elonga. Kileka mwa. Alleluia. Alleluia. Rakaba sakaba wose. Alleluia. Yeka mana ya baba wose. Jésus. Alleluia. Alleluia. Na ukimela wapi. Batonga bachola yo zanzambo kufela ngane kulusu. Alléluia. Soko passe sokoliwa. Na yebi okolongwa na ngaite. Okotika masoki mokete mosantu je crois ça. So baki maki. La puissance de ton sang et l'amour de Golgotha mérite. Wetinga na zwebo. Alléluia. Soko passe sokoliwa. Quand il est écrit, ils te feront la guerre. C'est le sang qui Christ les sang d'Abel. Le sang de Jésus de Nazareth. Alléluia. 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 Ok, ne vois-tu mon sang, tu es sous ma sœur, ce qui l'a noté. Quand mon malade est matin, il n'y a pas condamné. Yahweh, Yosué, le col a metté par excellence. Alléluia. Libote sa matina yonde tina na biso. Ataba pasi, atako hey. Zanga nzambe. Atako zanga, ya ya. Nakangami na yona kotika yote. Natingama na yomo santu, nzambe moko na ndimela Yesu Masiya Nazareth. Seo tomboli opesi tina. Le Dieu de ma foi, c'est toi Jésus. Alléluia. Tina ya kolanda yona binangaye. Oh, alléluia. Mokili bapwaka ki bambona ki loko ya. Sobo akatangu yozo tombo la mosantu. Na miso ya batu nani akokagi kotalanga Yesu. Yolo kwe zanga tino zo komisa tina. Yolo koti upesi tina nzamba bomoy. Aleluya. Iyangonga inatombo libo. Tika to tombo la mosantu Yesu Masiya Nazareth. Zambo ya matana ikuluswa kufa pesa bomoy koto meka. Aleluya. Oh, le sèvre de Jésus qui Nazareth il a kouwa me pose. Aleluya. A la recite. Oh. Mopadili ya bomo ilanga. Kuboya kolala peko mnimba. Hallelujah. Atala bendi sekirite bakolala soki bareleve bangote me yola na kato. Anandaka yona tina zamba mayatae. Esika yolo kotanga mutema nanga mokote mwe. Hallelujah. Ibota basundola tata yolo. De ma vie, c'est toi, Jésus, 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 que Nazareth. Alléluia. Le seul de l'unique grand vainqueur de Golgotha, c'est toi. Alléluia. Atama bengali nandaku. Atama lani lati nzoto. Alléluia. Jésus. Alléluia. Ta sternité. Lati batoli batongi. Yesu. Alléluia. Tu es là, Jésus, que Nazareth. Tu es là. Yester, il est là. Nana kayonatina nzamba bomoye. Kulona kenatina. Akamba milene osalelanga nana kokaki kosalango. Il ne déçoit jamais. Elongo ya pamba na misa bato nzamba bomoye. Mema tumamoni pamba nzamba ozotombola. Ozotombola moto mamoni pamba. Elona komi natina na sanjola nani. Opesa matina. Soki yote nani mususu. Aleluya. Nepoki kuyemela. Soki yote. Tuko kanisa yona nani? Zamba Nazareth na zimela. Nakayo. Zamba bomoye. Zalila kayo. Hallelujah. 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 Tuko mina suka yaya. Yesu Masiya azali. Azali secours oye makakate na détresse. Azali Yesu Masiya Nazareth Azali. Ye kampiko yaya kokwesa kundimate mwana CFC, mwana Kodef. Singo ya bomo inangaye. Bana notre père. Yesu. Chrétien. Makasi nangaye Azali yo. Na yango. Na yango.
Que tu puisses prospérer à tous égards.
au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Aucun ne va là. Malobaba moi et ça. Job chapitre 6, verset 1. Voilà, tous au quitte malin. Zamba ma coquignos. Bien aimé, kobungi sa ma canicité. Tous en a quatre à l'eau, mon avis sur la matation. Yamoto sambela le sou malam. Wana na lobito ozwa mokanda na Job chapitre 6 verset 1. Wana tozotanga
et le roi Moussaï Nanzambe, Christian Zita. Job chapitre 6, verset 1. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Job prit la parole et dit: ah, wana Job n'a pas sinaye. Wana Job n'a pas difficulté naye. Wana Job a koufé libana. A bouni si bilobo. Nyonso ya ye sili. Jésus. Espoir et sili. Peut-être ne kozo landabiso zo sambe la nabiso. Peut-être si vie na yo espoir et si la. Pour bouni sa nyonso ya yo. Peut-être si on koufé la être cher. Peut-être libana na yo koufa. Jésus. Peut-être mon canet koufa. Peut-être santé koufa. Peut-être vie chrétienne koufa. Peut-être l'affaire n'a eu koufa. Nyonso y'a eu koufa le kola Job. Job a vendu na passe na kolela. Mon kolobo comme douleur et le qui, bien aimé. Peut-être yo ko koma omi lobe la nasia passe. Nasia ba douleur. Mais Job a l'obini. Oh, s'il était possible de peser ma douleur. Alors, mais ceux qui passent, ils ont zakati nanga. Ceux qui douleur, ils ont zakati nanga. Ceux qui mokolomoko, balobi ba koka ko pese yango, ba koka ko pese yango. Naibi ba pesa kambi banyama, ba pesa banyama na balance. Ba yebeza combien de kilos, ba yebeza na mesingi. Mais Job ba komi na niveau kolo ba Musa lanza. Alors, mais ceux qui ba mesure pas si nanga. Ce n'est pas une passe, il n'a pas pesé en mots. Jésus. Alors, bisounine. Et si toutes mes calamités n'a pas de problème, il y a un seul autre avec ses nangos. Et si la balance. Ce n'est pas un problème, il n'a pas de passe, il n'a pas de balance, il n'a pas de pesé en mots. Ah. Dans la moutarde, comme à la niveau, le babon, c'est les souffrances et les gars qui m'a cassé. Papa, maman, mon frère, ma soeur, peut-être comme à la niveau, mais comme il l'a la yomoko. Peut-être autant mon angelo, zolo balo. Zolo ba. Peut-être aux aïe mon andako, zolo balo. Attends, mouta tout nioté, comment mouta ba raisonnement, ou comment mouta ba tension, ou comment mouta ba tension pour quitter combattre à cause de ma problème. Alors, mais ceux qui m'a zoé du problème, n'a pas pesé en mot. Verset 3. Elle serait plus pesante que le sable de la mer. Alors, il y a des kilos. Koleka mabele. Alléluia. Oh, alors, il y a des kilos. Koleka mabele. Oh, les aïe à Katia mal. Azui mabele. Oh, les aïe à Katia mal. Les aïe à kilos. Mon salanza. Namon, il y a des mabele. Non, mal. Mais pour Bibi, ça ne fût que cantine à ma belle pèse à capot et à kilo. Mais Job a l'obi, pas si n'a maï. Et le qui même ma belle à maï. Jésus. Ma belle au esan à kacha maï, pas si n'a maï le qui. Bien aimé, pas si ni ni oye la kayo. Pas si ni ni oye ya yo. Pas si ni ni. Pas si ni. Et l'obo ni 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 oko la yo. Posangi ban. Peut-être pour Zangi Liban, peut-être pour Kande, Zate, Santé, Zo compliqué. Et là, on n'y passe pas. Il y a des fois, comment on met tout dans la rautique à Jésus. Na y a des gens la banane. Bamsouba bala, kangana talak. Bamsouba zoa mi kandana na talak. Bamsou santé malam, nana za la maladie. Na y a des gens qui nani, na y a des gens nani. Bien aimé. O sambera na biso ya ki kotika nani o ya ki otala nani na mokilo. Po ya yo pasye si la kate. Jésus. O defe lo kwa nani, nyon kwa nani, o yo zwa. Le lo ba probleme elanda yo. Jésus. So ki probleme o etiki yo, moussou se zwi. Elanda yo. So ki o ye sili o ye ye. O zo mona via moute koma misère na misère. O zo mona via moute koma na ba complication sur complication. Nenga tolo baboza na kimiate. Nenga tolo baboza de na ba souci kati na yo. Pozo raisonner makamba vie na yo rien ne marche. Nini ezo simbate. Eloko nini. Peut-être okota na libala me mwana zate. O voyage me mukande zate. Oza na Afrika me ba complication. Yaya musale zate vie na yo malonga te.
au comment on t'a la bande, au comment on dépendre la bande, via passe, au yaki au talanan. Job a lui passe, n'a rien collé quand même ma belle, au yézana kata mari. Bien aimé, ce rotikali au moko zala mouta au lèl. Tolis photo sopamité, mon habit, soto sambe lanza. Oye, sanza me passe, y'a boye pour la nini kanga. On a dit Kangaï. On a dit Kangaï. On ne peut pas subir le châtiment. Jésus. Yesu Masia Nazareth. Yero Azam Moya Tongo. Yero Azam Moya Tongo. Atala Katia Molili. Akobi Monisama. Elikia Ezali. Yesu Ne Moya Tongo. Azala Makokia Yanios. Oke Ne Banani Oye Bisanani. Alléluia. Alléluia. Ma pata molili. Bien aimé Sambela. Il y a quelque chose. Osa wapi na fina ngai. Ah. Ye bise ma loba ya ya. Ye bise ma loba. Aso yo kayo. Ma pata molili. Où es-tu, Seigneur? Ozawapi, na viens ma bien-aimée. Ozawapi, talande ko, ma kambo, viens au simbate. Ma kambo, viens au simbate, Ozawapi. Ozawapi, telema. Azo mon alisou li bo sote. Azo e batte lo koni ne kome la ina fi. Yesu masina. Yesu masina Nazareth tele ma bona ma bien. Alléluia. Oluka elongi na yo. Ozawapi. Ozali wa. Ozawapi na mama mama o Yesu. Ozawapi. Ozawapi. Azo mon ato azo mon aso le la ya ya. Mama zo le la.
Yesu. Te amona bolamu na yo, amona bolamu na yo. Amona bolamu na yo, amona bolamu na yo. Amona bolamu no bandima. Amona bolamu ensemble. Rien n'est impossible à Dieu. Tout est possible à celui qui croit. Ce qui est impossible aux hommes est possible à Dieu. Zanga au téléma, atana kata stérilité au téléma, atana kata maladie incurable au téléma. Tika au téléma na viande komoko, wa komi na suka, wa zoye bata saladina lo bana banani paye bisana. Kolo mona ba bien aimé, tika baza la béni, na kombo na yo Yesu Masiya Nazareth, leto sambela kino ndimi, beto lobi. Amen, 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 amen. Tika nzamba pambola bino, bino sambel na biso, bino za sacré, za motuya. Tika nzamba sala bino bolam, pe ame ma bino, na ba dimension ya l'école. Bien aimé, soza na posa, ya contacte biso. N'hésitez pas, numéro na biso eza branché wana, na de la foi TV, plus 243 89 63 13. 260, si vous avez posé la question de la prière chaque tombe, comme la biso, vous avez la prière, la biso, et la lamentation. Si vous avez la dimension de la dimension, vous avez la dimension de la dimension. Et vous avez commenté, mais vous avez commis la biso. Vous avez la biso. Un grand merci à la réalisateur, une équipe technique, Nyoso. Prière na biso à la matation, na moni papa raisi kangi si ma caméra, na moni ndeko Christian Zita, ndeko Foncien Mbaki, ndeko Lité Fufu, tika nzamba lola Yesu Masiya Nazareth, asala bino bolam, apambola bino, ezalaki mwana bino leki na bino, na komo ya évangéliste Jean-Robert Fufu, le commandant de bord. Soki Yesu Masiya Nazareth, azongite, tokutani, lobby na RK Pro Télévision. Bonne
bosolo kati na ba couple tika nzamba pambola biso persala biso bola ciao ciao Tondele Mabanza Mabanza mami kei mabanza Mboko Aleluya Sila zambi kezi Sila zenoko Iti sani langa Koso Tangudila Mambu mane muketi Mabanza Mabanza mami kei Mabanza Mboko Zenoko, iti sani langa, koso utangudila, mambu mane muketi. Mabanza mami kei mabanza menoko. Aleluya. Zila zani kezi la zenoko. Iti sani langa, koso. Mabanza mami kei mabanza menoko Aleluya Zila zami kezi la zenoko Yeti sani langa koso utangudila Mambu mane muketika Oh Fumo Zila nzambi Basi et Miangala Simeno l'oiseau qui au Kiamba. Alléluia. Mabanza mami kei mabanza menoko. Zila zambi ke zila zenoko. Oh, yeti sa dilanga. Oh, so